Nazosambela Nzambe et le Seigneur azomema ngai na vision, mpe Nzambe azoyeba na kotalisa ngai. Je voyais, nazomona surtout bamilieu na biso éducative, bamilieu na biso ya loisir, mais namonaki bana mikie ebele. E ntango nazomona bana, nazomona oyo bato babengaka batuteur, lokola peut-être baenseignant, bamaître, balakisi. Namoni balakisi wana basimbaki lokola bainstruction moko ezalaki bien écrit. Et je voyais en image, namoni balakisi oyo baye vers bana, bazopesa bango bainstruction. Il y a des enfants auxquels oyo babande koboya bainstruction oyo balakisi babande kopesa. Et je demande au Seigneur: mais Seigneur, pourquoi bana bazoboya malakisi oyo? Parce que malakisi bazopesa, c'est pour leur éducation. E Nzambe azoyebisa ngai: tala malamu. E ntango natali, nazomona na kati ya vision, na kati ya lettre wana, et je voyais des écrits, mais baécrit yango ezalaki na basigne, basigne ebele. Et quand nakoti na profondeur ya kocomprendre basigne, e nazomona ezalaki na basigne moko franc-maçonnique, franc-maçonnique. Et le Seigneur me dit ceci: kosambela, yebisa peuple de Dieu baveille surtout mpona bana. Faut kobondela mingi mpona bana et puis kopesa bana enseignement. Et papa, mama, peut-être otikaka bana na crèche, otindaka bana na etelo, eza mabe te, parce que Bible ezoloba: dans votre foi, il faut ajouter aussi et la science et la connaissance. C'est très important. Réflexion ya moto aza éduqué, atangi na atangi te, c'est pas différent. Donc cela veut dire école eza mabe te. Il y a certaines choses oyo tu peux rater ça dans ta famille, okozwa ngo na école. Soki ozwa ngo na école, tokozwa ngo mpe na église. Mais où tu peux envoyer les enfants, surtout il faut prier. Le Seigneur me disait: eza na baenvoyé ya Satana ebele, baza na baekole, baza na baplace publique, surtout là où les enfants oyo bazofréquenter. Surtout, le Seigneur me parlait surtout na baekole ebisika bana oyo bazokende kotanga. Eza na instruction moko ya bafranc-maçon satanique, diabolique, oyo Satana azopesa pour ke bayeba kokotisa bana. Et le Seigneur me disait surtout bokomona baeffet oyo tokomona bana na biso ebele bakokóma balesbienne, bana ebele bakokóma na komanifeste basigne ya bapédéraste, e bana ebele bakokóma bateti, e bana ebele bakokóma na envie ya kolinga koyeba plus le mysticisme. Et je demande à Dieu: mais Seigneur, pourquoi? Ouvre les mots. Le Seigneur me dit ceci: bazosala biloko wana parce que eza na armée moko très très puissant. Eza na bana oyo baza na babilembo ya Nzambe, baza lokola bagénie, baza na étoile ya Nzambe. Et cette armée, Nzambe akopermettre bana na kokola na bango ezala bana oyo bakozala na grâce. Il y aura même des enfants, même dans le bas âge, bakobanda koyebisa baparent na bango makambo moko ebanda olekela bango. Ekolo azoyebisaka eza basigne ya grâce, ya étoile, ya intelligence oyo Nzambe atie kati na bana wana. Et le monde de ténèbres alingi anticiper. Mposa na bango eza nini? Arécupérer bana wana, ole basalela Nzambe, ole baservir peut-être les nations pour une bonne nouvelle, pour l'évangile de Dieu. Balingi bana wana babeba dès le bas âge. Et le milieu approprié oyo bakoutilize ekozala mingi baekole, bacrèche, bisika moko ya baloisir, bisika oyo bana bafréquentaka mingi. Balingi barécupérer baétoile ya bana wana dès le bas âge pour que bana wana, ole baservir Nzambe, bana wana bakende kosalela Satana. Bible ezoyebisa ngai: papa, on doit veiller et prier, parce que eza babiloko oyo bana omona mwana azokende classe, oazwa makambo mosusu ya malamu oyo ekoki kosunga ye na bonne vie mœurs. Okomona bana bakokoma bateti, bana bakokoma impossible. Ya des agents de diable oyo bakozala lokola bamaître na bango, balakisi na bango, baza déjà na mission moko, bazwi déjà instruction moko pour détruire les étoiles oyo ya bana, oyo bana na biso tokotinda peut-être na classe. Nzambe azobisanga kosambela surtout mpona bana. Mama ozolanda ngai, papa ozolanda ngai, oza na RDC, oza na bisika nyonso, oza na monde, partout dans le monde, Europe, Asie, Amérique, prenez le temps de prier pour les enfants, surtout ntango balingaka bakende classe. Vous savez, il y a certaines choses oyo bana Nzambe totendaka nango compte te, oyo peut-être tonégligeaka. Il y a beaucoup de mamans et papa, okomona peut-être bana avant okende classe, azwi tata ya kosambela mpona bango te. Bien aimé dans le Seigneur, tu peux pas appeler un pasteur, tu peux pas appeler un prophète, tu peux pas appeler un évangéliste, mais de toi-même, avant que tes enfants puissent. Shalom, peuple de Dieu, que Dieu vous bénisse. Esengo ya komona biso lisusu na mokolo ya lelo, mokolo oyo kolanda message to na butu to mpe na pokwa, okoyeba na kozwa biso na esika oyo. Nzambe apambola bana Nzambe nyonso. C'est votre humble serviteur Enoch Babinga. Mwa mikolo, oui, toyebisaka bana Nzambe, toyaka na média peut-être soki eza urgence ou bien Nzambe vraiment apesi lisusu mwa recommandation. Nzambe apambola yo papa, Nzambe apambola yo mama. Esengo ya komona biso su mokolo ya lelo. Yambo napesa malakisi mpe message na ngai, nalingi natika nanu mwa oyo na sa loboko na Nzambe. Nkolo Yesu Kristo ya Nazareth, Nzambe na bomoi, natiki ngonga oyo na sa loboko na yo. Molimo Mosantu, yo nde ezala mokambi na nyonso, na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth, amen. Que le Seigneur vous bénisse, peuple de Dieu, soyez bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Esengo ya komonana lisusu na mokolo ya lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, nalingi pendant quelque temps toyeba kopartage enseignement mpe message oyo d'abord oyo naye kopesa biso na mokolo ya lelo. Je crois yambo nabanda, nalingi kolobela nanu oyo mokumba oyo Nzambe apesi biso etant que ba acteur social. Eza eloko oyo mpe ekomama na kati ya Bibilia. Bible ezoloba na biso la vraie religion, d'assister le pauvre, d'assister les orphelins et les veuves. Eza moko oyo mikumba oyo Nzambe asili kopesa biso na yango. Et ces derniers moments, bien aimés dans le Seigneur, nous avons rencontré beaucoup de difficultés. Tozozangaka te ntango nyonso ya kobetaka mbela ya koya koyebisa na biso bana Nzambe pour que des gens auxquels le Seigneur akoki kosimba motema koyeba na koassiste biso, ça sera une chose très très importante. Bien aimé dans le Seigneur, c'est pas facile kolesaka bana, kolatisaka bana, soins médical na bango, scolarisation na bango et tant d'autres besoins oyo bazalaka na yango. C'est pour cela Dieu akoki kosala ngolu biso tozala kaka ba simple encadreur, mais elongo na yo papa, elongo na yo mama, tokoki kosunga mpona survie ya bana oyo. Surtout ces derniers moments, tozoleka mpe na batango moko eza mwa kokoso makasi, surtout bamalade. Nayebisaki biso l'autre mot ke toyambaki ba nouveau recrue, bana na biso ya sika bautaki mosika vraiment na est, baza badéplacés ya est. Nzambe asalaki grâce tokutana bango, toyamba bango, mais la plupart ya bana wana nyonso baza vraiment malade, oyo ezosenga basoins appropriés, mais basoins na bango ezocoûter biso tellement, ekomi voire même kodéranger kolia ya bana. Mais lokola toza na mposa tosauver santé na bango, on est en train de prier aussi et on est en train aussi ya koyeba na kopesa bango basoins médicaux. C'est pour cela, papa ozolanda ngai, mama ozolanda ngai, osimbami na motema, n'hésitez pas de nous contacter. Kozala malamu oza mpe na bandeko awa na Kinshasa balingi baapporter soutien mpona bana oyo, bien aimé dans le Seigneur, kozanga te kotindela biso bango. Nous sommes sur l'avenue Minikongo 78, commune ya Makala, direction ya commune. Soki wana eza une nouvelle centre auquel oyo tolingaki kozwa lisusu badémunis, kozwa lisusu surtout baorphelin, bato baza na mwa badifficulté. Bien aimé dans le Seigneur, tika nayebisa yo, soki obandi koyoka témoignage ya bana moko na moko, bacalvaire oyo bazobika yango na balabala, donc c'est trop dur, c'est trop dur. Yango tosambelaka Nzambe apesa biso makoki pour que toyebana kozwa bango lisusu ya mingi, parce que faute de moyens tokoki kozwa bango nyonso te. Yango nalingi avec papa Charlie na baimage bobalancele biso. Je reviens juste après, que le Seigneur vous bénisse. Cette chanson est une interpellation pour tous ceux qui maltraitent et privent l'orphelin de ses droits. L'orphelin a pour père Dieu et sa colère peut être fatale. Balabala ebotaka bana te, sans le vouloir je me suis retrouvé. Nazalaka na baparents mpe lokola, mais la loi de la nature me les en ont privé. Nazali mpe mwana lokola baoyo. Je regarde les conditions dans lesquelles je vis. Et en plus bazo kanga ngai ndoki pour la seule et simple raison papa. Voilà ba image yango na boliti komona papa mama. Nzambe apambola biso. Je crois ces derniers moments Dieu m'a inspiré beaucoup à ce qui concerne le rêve et les songes. Eh, nakoyeba na kozongela yango lisusu me yambo nakoba na kopesa biso enseignement wana nalingi topartage message oyo Nzambe asili kopesa biso e message oyo ezoconcerne plus bana na biso ya mikie. Bien aimé dans le Seigneur, omoni eh, bana bazalaka lipamboli oyo eutaka epai ya Nzambe. Nous sommes censés vraiment de veiller sur les enfants, ya kopesa bango baenseignement kitoko, surtout ya kolakisa bango nzela ya Nzambe. Oyebi eza na makambo ebele oyo ekomelaka bana na biso, eza na makambo ebele oyo ekomaka vraiment na mabota na biso. Ya des choses que oyo bana bazokutana nango, la plupart aussi eza moko peut-être bakoko ya bakoko ya biso baparents. Soki olakisi mwana Nzambe te, eza pasi. Et du moins aussi ata ozolakisa mwana Nzambe, il faut veiller. Bible ezoloba na biso to veiller, to prier. Il faut veiller na éducation na bango, il faut veiller na enseignement na bango, surtout biblique, pour que nos enfants bazala na bafondement moko très très solide, de peur que ata mopepe ye ebala kosimba bango te. Bien aimé dans le Seigneur, ezalaki na Luzizila, tozosambela Nzambe et le Seigneur azomema ngai na vision mpe Nzambe azoyeba na kotalisa ngai. Je voyais, nazomona surtout bamilie na biso éducative, bamilie na biso ya loisir, mais namonaki bana mikie ebele. E ntango nazomona bana, nazomona oyo bato babengaka batuteur, lokola peut-être baenseignant, bamaître, balakisi. Namoni balakisi wana basimbaki lokola bainstruction moko ezalaki bien écrit. Et je voyais en image, namoni balakisi oyo baye vers bana, bazopesa bango bainstruction. Il y a des enfants auxquels oyo babande koboya bainstruction oyo balakisi babande kopesa. Et je demande au Seigneur, mais Seigneur, pourquoi bana bazoboya malakisi oyo? Parce que malakisi bazopesa, c'est pour leur éducation. Et Nzambe azoyebisa ngai: tala malamu. Et ntango natali, nazomona na kati ya vision, na kati ya lettre wana, et je voyais des écrits, mais baécrit yango ezalaki na basigne, basigne ebele. Et quand nakoti na profondeur ya kocomprendre basigne, e nazomona ezalaki na basigne moko franc-maçonnique, franc-maçonnique. Et le Seigneur me dit ceci: kosambela, yebisa peuple de Dieu baveiller surtout mpona bana. Faut kobondela mingi mpona bana et puis kopesa bana enseignement. Et papa, mama, peut-être otikaka bana na crèche, otindaka bana na etelo, eza mabe te, parce que Bible ezoloba: dans votre foi, il faut ajouter aussi et la science et la connaissance. C'est très important. Réflexion ya moto aza éduqué, atangi na oyo atangi te, c'est pas différent. Donc cela veut dire école eza mabe te. Il y a certaines choses oyo tu peux rater ça dans ta famille, okozwa ngo na école. Soki ozwa ngo na école, tokozwa ngo mpe na église. Mais où tu peux envoyer les enfants, surtout il faut prier. Le Seigneur me disait: eza na baenvoyé ya Satana ebele, baza na baekole, baza na baplace publique, surtout là où les enfants oyo bazofréquenter. Surtout le Seigneur me parlait surtout na baekole e bisika bana oyo bazokende kotanga. Eza na instruction moko ya bafranc-maçon satanique, diabolique, oyo Satana azopesa pour ke bayeba kokotisa bana. Et le Seigneur me disait surtout bokomona baeffet oyo tokomona bana na biso ebele bakokóma balesbienne, bana ebele bakokóma na komanifeste basigne ya bapédéraste, e bana ebele bakokóma bateti, e bana ebele bakokóma na envie ya kolinga koyeba plus le mysticisme. Et je demande à Dieu: mais Seigneur, pourquoi? Ouvre les mots. Le Seigneur me dit ceci: bazosala biloko wana parce que eza na armée moko très très puissant, eza na bana oyo baza na babilembo ya Nzambe, baza lokola bagénie, baza na étoile ya Nzambe. Et cette armée, Nzambe akopermettre bana na kokola na bango ezala bana oyo bakozala na grâce. Il y aura même des enfants, même dans le bas âge, bakobanda koyebisa baparent na bango makambo moko ebanda olekela bango. Ekolo azoyebisaka eza basigne ya grâce, ya étoile, ya intelligence oyo Nzambe atie kati na bana wana. Et le monde de ténèbres alingi anticiper. Posa na bango eza nini? Arécupérer bana wana ole basalela Nzambe. Au lieu baservir peut-être les nations pour une bonne nouvelle, pour l'évangile de Dieu, balingi bana wana babeba dès le bas âge. Et le milieu approprié oyo bakoutilize ekozala mingi baekole, bacrèche, bisika moko ya baloisir, bisika oyo bana bafréquentaka mingi. Balingi barécupérer betoile ya bana wana dès le bas âge pour que bana wana, au lieu baservir Nzambe, bana wana bakende kosalela Satana. Bible ezoyebisa ngai, papa, on doit veiller et prier, parce que eza babiloko oyo bana omona mwana azokende classe, oazwa makambo mosusu ya malamu oyo ekoki kosunga ye na bonne vie mœurs. Okomona bana bakokoma bateti, bana bakokoma impossible. Il y a des agents du diable oyo bakozala lokola bamaître na bango, balakisi na bango. Baza déjà na mission moko, bazwi déjà instruction moko pour détruire les étoiles oyo ya bana, oyo bana na biso tokotinda peut-être na classe. Nzambe azobisanga kosambela surtout mpona bana. Mama ozolanda ngai, papa ozolanda ngai, oza na RDC, oza na bisika nyonso, oza na monde, partout dans le monde, Europe, Asie, Amérique, prenez le temps de prier pour les enfants, surtout ntango balingaka bakende classe. Vous savez, il y a certaines choses oyo bana Nzambe totendaka nango compte te, oyo peut-être tonégligeaka. Il y a beaucoup de mamans et papa, okomona peut-être bana avant kende classe, azwi tata ya kosambela mpona bango te. Bien aimé dans le Seigneur, tu peux pas appeler un pasteur, tu peux pas appeler un prophète, tu peux pas appeler un évangéliste, mais de toi-même, avant que tes enfants puissent aller à l'école, imposer bango maboko, sambela mpona bango, déclarer maloba. Bible ezoloba oyo bokangi na se, yango wana esali nini? Ekangami likolo. Sache que lokola yo oza papa, oza mama, oza parent, papa, obimisa semence na yo, obimisa pouvoir moko pour que mwana wana azala mokili. Maman, tu as versé ton sang mpo obota mwana wana. Cela veut dire quoi? Tu as oza na autorité moko ya koloba makambo likolo ya mwana wana. Fais des déclarations à tout moment, surtout tous nos enfants. Et le Seigneur me fait voir même en image, il y a plusieurs enfants oyo baza déjà ya kobeba, ozosenga réparation. Mais moi, je crois à travers la prière. Mama, sambelaka mpona bana. Awuti classe, awuti bisika bakutanaka bango na bango bana, mama, ntango akozonga, prenez le temps de prier pour les enfants. Sache que le monde de ténèbres s'est levé. Batindi mission. Ils ont compris que, parce que mama nyonso alingaka kotinda mwana na classe, mama nyonso alingaka mwana akende kozwa éducation, ntango mosusu na école de foot, par-ci par-là. Mais ces agents, ils sont entrés partout. Surtout baolakisa bana babiloko moko horrible. Il y aura même des enseignants oyo ya mibali kolinga kobima na bana biso mibali, kobebisa bango dès le bas âge. Bien aimé, nayoki somo na message oyo. C'est pour cela j'insiste, papa, maman, yo moto ozolandanga, peut-être aussi tes enfants bandi déjà komanifester basigne wana. Oyebi esalaka mpasi. Peut-être tu peux voir aussi dans ta famille, pédé aza te, lesbienne aza te, oyo tozobenga lulu besimi aza te. Omona mwana no moko akomi déjà kodévelopper basigne wana. Omona mwana mosusu ya mwasi alingi balingani basi. Bien aimé dans le Seigneur, ce sont des semences oyo bazokende kolokotaka yango quelque part. C'est le plan de l'ennemi pour détruire la jeunesse. Prions pour les enfants. Toi qui me suis, bien aimé, conseil nakopesa ya motu eza posambela mpona bana. Ntango azokende, déclarer, lobaka maloba. Même si le diable avait semé une mauvaise semence, je crois, à travers la puissance de la prière, Dieu a la capacité ya koyeba kozongisa bana na biso na nzela. Et il y a aussi des directives que le Seigneur nous a données. Et toi-même aussi, par la conviction du Saint-Esprit, prenez le temps de déclarer la parole. Ake classe, sambela. Mama auti, sambela. Oyebi eloko balesi ete, oyebi eloko bapesi ete. Il y a une force dominante oyo ezokota na monde entier pour détruire surtout les enfants. Le Seigneur nous a akoyebisi biso mpenza ya kosambela. Ndenge tozwa verset oyo ya mbona chite na apesa enseignement na nga, toza na Matthieu chapitre 2, le verset 17. Alors s'accomplit ce qui avait écrit, annoncé par Jérémie le prophète: on a entendu des cris à la main, de plusieurs ont de grandes lamentations. Rachel pleurant ses enfants, il n'a voulu être consolé parce qu'ils ne sont plus. Quand Hérode fut mort, voici un ange du Seigneur apparut à Joseph en Égypte. Awa, tanga lisolo malamu, Matthieu chapitre 2, okomona Bible ezoloba ntango bamages baye na kati ya mboka, bazoyebisa Hérode: nous avons vu une étoile qui est en train de briller quelque part. Hérode alobi: oh, bomoni étoile, bomoni mokonzi abotami, mais nga mpe naza mokonzi. Réponse Hérode ezalaki nini? Abi: ntango bozokende, bokende koadorer. Ntango bokoya, boyela ngai, nga mpe nakende koadorer lokola bino. Bamages, eloko etindaki bamages bakende bisika wana mpona kokende komona, c'était l'étoile qui brillait. Mama ozolanda ngai, ya des enfants qui ont la grâce de Dieu. Eza na bano baza na étoile moko eza brillante. Eza na bato badotamaka na don ya sagesse, là c'est inné. Moto mosusu abotamaka na don ya intelligence. Moto mosusu Nzambe asali na don azala lokola ba Betsalel, quelqu'un qui sait créer des choses. Mais sikoyo le mal ane eza nini? Le monde de ténèbres et sagesse kela bazolinga nde barécupérer l'étoile wana. Et ntango bamage basali Hérode, je Bible ezoloba Hérode ayokaki kanda, abomaki bana nyonso babotamaki na esika wana. Pourquoi? Parce que le souci d'Hérode, c'était d'étouffer cette étoile qui avait vu briller. Eza na Hérode aussi batelemi, bazoluka baétouffer bana na biso, bazoluka baétouffer bagrâce oyo badon, bacapacité oyo Nzambe apesi. Mais je prie au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yo moto ozolanda video oyo, la Bible me dit: crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Na déclaré na nkombo ya Yesu, mwana no moko te akozala ta Hérode moko te akotia loboko likolo ya mwana, parce que la puissance de Jésus-Christ que tu as crié sur la croix, tika Yesu wana elembo makila likolo ya bana. Akolia lipa etikala lipa, akolia nguba etikala lipa. Nyonso bakopesa lokola basketch, lokola papier moko, enseignement, pour que baluka bakotisa semence. Je prie au nom de Jésus, couverture ya makila Yesu, ozala épargné ndenge Jésus azalaki épargné na épée Hérode. Que ce Dieu là épargne nos enfants au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. C'était le message. D'abord, je voulais commencer le message oyo yambo napesa enseignement na ngai. Nzambe apambola biso. Ndenge nayebisaki biso na début, nazokoba toujours na enseignement oyo eza sur les rêves. Lelo nayeli biso mpe interprétation moko eza très important oyo ekoyebana kosunga biso. Nalobaki tozopesaka enseignement nyonso te, parce que nous, la Bible nous dit: nous connaissons en partie, nous provisions en partie. Là où le Saint-Esprit nous inspire, eza na bandoto mosusu nakoénumérer awa ekoki kotouche couche na yo te, mais peut-être tu peux te retrouver. N'hésitez pas de nous contacter. Ya bandeko ebele bazobenga, tozopesa baéclaircissement e Nzambe azosala makambo ya minene. Nalingi nazwa nanu verset oyo yambo na approfondir enseignement na ngai. Job chapitre 1, verset 14 à 20. Nakozala makoki peut-être ya kotanga yango nyonso te. Je crois na ndako to bisika okozala, médite liloba oyo ekozala motuya makasi, parce que lelo nalingi nalobela eloko moko eza très important, vraiment basigne ya barêve à ce qui concerne la force. Mutu oyo azomona barésistance, ba bacombat na matière etali finance, na matière etali blocage, parce que le Seigneur azoloba na makomi na ye: je bénirai l'œuvre de tes mains, selon ainsi dit l'Éternel. Nzambe apambolaka maboko ya mutu nyonso. Donc cela veut dire mutu nyonso soki azosala to soki azoluka mosala, il faut azwa. Bible ezoloba: beta, bakofungola yo, cherchez, vous trouverez. Donc aujourd'hui, le Seigneur m'a orienté à kolobela basonge oyo eza fréquent, oyo ezotalisa mutu aza na bitumba ya finance, aza na résistance ya force ya blocage oyo peut-être aussi la force de la pauvreté ezolinga koenvahir ya mutu. Job chapitre 1, verset 14 à 20, je lis au nom de Jésus. Ils arrivaient auprès de Job, messager qui dit: le bœuf labourait et les ânesses passaient à côté d'eux. Des Sabéens se sont jetés dessus, ont enlevé et ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Et je me suis échappé moi seul pour t'emporter la nouvelle. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit: le feu de Dieu est tombé du ciel, embrasé les brebis et les serviteurs et les a consumés. Et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit: des Chaldéens formés en trois bandes se sont jetés sur les chameaux et ont enlevé, ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Et je me suis échappé moi seul pour t'emporter la bonne nouvelle. Bien aimé dans le Seigneur. Awa Bible ezotalisa biso Job. Job, c'est quelqu'un qui était intègre. C'est quelqu'un qui craignait Dieu. Azalaki moto abandaki kobanga Nzambe. La Bible ezoloba un jour Satan azoparcourir, Satan aye koattaquer Job. D'ailleurs, mposa ya Satan ezalaki moko: 1, Job fallait arenier foi. Vous savez, le diable, il est tellement malin. Satana azalaka na arme moko akoki koutiliser, afrappe mutu na pauvreté, afrappe mutu na destruction, jusqu'à ce que mutu soki aza na foi ferme te, aza na résistance te, mutu akoki mpe korenier foi na ye. Eza na bato ebele lelo okomoni, vu que pasi eleki. Charge eza makasi, aluki mosala azwi te, akokoma mpe quelque part, vu que pauvreté ezolinga ye envahi, akomi quelque part, bapropose ye soit okoti na loge, soit osimbi kisi, nous te donnons ceci, nous te donnons. Omona mpe mutu par force ya kozanga saini andimi yango. Job azalaki na bozwi na ye, azalaki na mbongo, il était calme, il était stable. Mais à un certain moment, quand le diable abandi kos'attaquer na Job, premièrement, le diable abandi kos'attaquer na Job, asimbaki nano ezalaki bozwi mpe nzoto ya Job. Job azalaki moto azalaki mabrebis na babétail, et le diable akoti, amemi une forte destruction. Eza na bato ebele, oyebi, moto mosusu akofanda, akoloba boye: ngai naza na ngai na eloko te, naza na mbongo te. Oui, d'abord, la richesse ou la bénédiction, c'est quelque chose qui est spirituel d'abord. Ezalaka nano na molimo, nsima eyaka na ndenge ya nzoto. Yango mona moto mosusu ipesa 10, mais ngai nazalaka na eloko te, babundisa nga mpo na nini? Otali boye, ta mosusu lopango mpe nano osomba te, vie yango mpe eza, ta mosusu toza mpe na badifficulté ebele, mais ozosentir kaka babitumba. Tu commences à te demander que mais pourquoi le diable, pourquoi mes ennemis combattent? Bien aimé dans le Seigneur, Satana abundisaka mutu te mpo oza lelo, mais azobundisa eloko eza kati na yo. Ayebi malamu oyo ozali lobi. Eza na bato ebele, cette force de la pauvreté, cette force ya blocage, ya instabilité, même sur le plan financier, ezotelema makasi. Biti nango ezalaka moko: soit moto arenier foi, soit moto asimba kisi. Or omoni, même soki moto aki kosimba kisi, soki oza na don ya mbongo te kati na yo, tu te trompes, okokende no na kufa, okosambrie ntango mosusu mpe mbongo yango okozwa te, parce que tel que tu es là, le diable soki azobundisa yo, soki azosentir eloko moko kati na yo. Pourquoi je vais dire cela? Eza na barêve oyo etalisaka moto mpe aza na résistance, aza na force ya pauvreté, to aza na combat ya finance mpe ya richesse oyo Satana azobundisa ye. Omona moto mosusu alali, azolota bakoti na ndako nde babandi, bakoti bakati ya bayibi. Eza mpe signe, c'est parmi aussi les signes. Souvent olotaka bato bakoti, bamiyibi bakoti, etango omoni bango, surtout miyibi, motali boye, ovérifier na ndako boye, eloko boye bayibi eza te. Allez-y comprendre que déjà eza na force moko ya vol spirituel, eza na richesse na yo moko oyo Satana abundisaka yango nuit et jour. Posa ya Satana eza ayiba yango. Posa ya Satana eza soit richesse que tu n'as pas encore reçu, eza ke yo ozwa te eloko ya motuya. Et si ces rêves deviennent trop fréquents dans ta vie, omona moto okozala na problème sérieux, okozala na instabilité sur le plan financier, ntango mosusu na niveau ya mosala. Donc okomona bakomba ebele. Eza na basigne mosusu, moto okolala, ozolota babandi bakoteli yo. C'est aussi moko ya basigne ya barêve oyo eza lié na force na combat ya richesse. Donc cela veut dire eza na force ya pauvreté. Job avandi, balobi bato baye kopesa esango, balobi les Chaldéens. Bachaldéens bazalaki lokola babandi, babandi bakoti, bapiller biloko ya Job, bamemi yango nyonso. Or spirituellement, le Seigneur akoki koramener mutu atalisa yo spirituellement eza na babandi spirituel moko balukaka richesse na yo. C'est pour cela ekoya na nzela ya ndoto na yo. Omona oloti babandi bakoti, soit bayibi yo sac ya mbongo. Ce sont des rêves qui démontrent que tu as un combat na matière etali ya finance, tu as un combat na matière etali soit la force de la pauvreté ezolinga koréclamer yo. Et ce sont des signes. Bayibi yo sac ya mbongo, mosu azolota saki na eza ya kotoboka, mosu azolota eza na basigne mosu eyaka, mosu azolota ta mosu azotambola alati baketch moko ya kala alambo. Or déjà, humainement par là, moto akolata jamais ketch ya kotoboka akende na feti, jamais akokosala yango te, oyoka soni. Donc cela veut dire quoi? Le diable ne veut pas que tu puisses participer à la fête de ta vie. Ce sont des signes. Et signe mosusu eza moto azomona ata mosusu batoile d'araignée na ndoto. Bien aimé dans le Seigneur, batoile d'araignée même na ndoto, cela démontre aussi il y a une force de la pauvreté, parce que toile d'araignée ba ayant wana eza signe ya pauvreté, ezalaka signe ya blocage. Il y a des gens, même physiquement par là, omona ata mosusu ozotambola, oyoki toile d'araignée moko ekangi yo, ekangi yo elongi. Bien aimé, soki omoni basigne ya boye, kovanda kimia te, prends le temps de prier. So il s'agit kolukela yango délivrance, il faut prier. Surtout batoile d'araignée, omona boye physiquement mpe ezokanga, tu dois prier pour ça. C'est qu'il y a un blocage. Okoremarquer soki ozali na promesse moko ya malamu, soki baeffet ya batoile d'araignée ekangi yo, cette promesse ne sera pas réalisée parce que y a une résistance, il y a un combat. Bien aimé dans le Seigneur, Job a vécu ces choses. Avandi kaka boye, nouvelle moko ye o ndako ekwei, biloko ekwei. Surtout moto mosusu akoloto oloti na kati ya ndako, omoni ndako biloko eza disperse, biloko eza ya kopanzana, biloko eza désordre. Ce sont aussi des signes ezotalisa combat moko ya finance. Or allez-y comprendre, soki moto ozolota basigne ya boye, cela veut dire pas que okokufa pauvre, non. Cela démontre quoi? Eza na eloko moko, eza na richesse moko Nzambe apesa yo. Sikoyo monguna alingi te richesse oyo Nzambe apesa yo oyeba nini, oyeba na kosimba yango. Sikoyo mpo abundisa yo, abando omemoka na baterrain wana, barésistance ya finance, baprojet inachevé. Osalaka projet malamu, omona toujours baprojet yango foka échoué. Okoconcevoir ata mosusu, oconcevoir projet moko ya kitoko, yo moko otali mpena, tu vois tous les normes sont bons, mais okocomprendre te na résultat, bénéfice ya malonga eza te. Ce sont des combats. Bien aimé, ce rêve, c'est fréquent. Peut-être tu me regardes, ozotala ngai, biloko ya boye ekomela yo, destruction dans la maison, dans les rêves. Bamiyibi bazotenter kofungola porte. Mpe mosu aloti, naloti miyibi nde baye bakɔta na ndako, bayibi yo saki ya mbongo, poche ya kotoboka, olati bilamba moko peut-être très sale, excusez-moi le terme, tu es en train de marcher, ozomona ata mosusu basalité, excusez-moi le terme, bakaka, omona baprésence ya bakaka. Il y a des gens qui sont mo azotambola, ozomona ata mosusu na bapotopoto. Donc ce sont des signes qui démontrent qu'il y a une force de la pauvreté oyo il faut obima ya esika wana. Soki obimi te, tu vas remarquer toujours des instabilités sur instabilité, des instabilités sur instabilité, toujours des projets, ça sera toujours inachevé. Dès lors, ce sont des rêves oyo mutu il faut ozwa yango vraiment au sérieux. Soki ozwi yango sérieux te, bien aimé, okovivre kaka batournure, okomona ndenge ozobaluka kaka bisika moko, ozoloba kaka bisika moko. Job avait des richesses, azalaki na babe, en un clin d'œil une destruction ekoti makasi. Surtout mwana mosusu mona ayibi, bayibi, aloti bayibi esaka mbongo, moto akimi mpe mbongo yango mpo récupérer yango te, osutuki mpe ekomi dans les songes. Or c'est pas bien. Bible ezoloba Saoul bazalaki na richesse, ezalaki babétail na bango. Je vais clôturer. E barichesse wana, bapate na bango ezalaki moko ya caractéristique ya richesse oyo bazalaki nango na vie. Mais ntango babungisi yango, papa na Saul azalaki na souci mpe azalaki na posa, aboyaki biloko na bango ebunga, atindi Saul akende koluka babefu parce que il comprenait que déjà il manka moko ekokota kati ya bozwi na bango et il a retrouvé. Tu peux rêver bayibi yo, mais il faut prier jusqu'à ce que tu puisses récupérer parce qu'il y a des voleurs spirituels batelemaka, bayaka, babundisaka mbongo. Et je dis bien, Satana soki azobundisa moto na finance pour que un jour oservi ye, yango mona mosusu ta mosusu kozanga telema eleki, proposition moko ya occultisme ekoti ya mokili ya molili, asigne parce que azangi. Or que le diable amemaki yo na terrain wana pour korenie Nzambe. Et de même aussi Job, même sa femme déjà, mwasi nakombe amone non, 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 dose ya pauvreté, nzoto ebebi, biloko ebebi, eloko ya malongo eza te, non, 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 fingano kaka Nzambe, okufa na yo. Regarde le terrain auquel le diable avait amené Job. Eza baterrain oyo mpe Satana alingaka amema biso. Bien aimé dans le Seigneur, ayebisaka bana Nzambe, c'est une vérité ici nde tokosala makambo nyonso. Le salut, lola, moto akobala na lola te mpe moto akozala béni na lola te. Kuna ça sera la joie parfaite. Mais ma prière, on est ceci: olongi na mokili mpe lobi okoti lola na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth, amen. Que le Seigneur vous bénisse. Ce sont un peu basigne ya bandoto ya bapauvreté. Il y en a beaucoup, vu que média eza temps moyen na banda koénumérer nyonso eza te. Mosu amona maboko ne ndenge bakati, mosu amona maboko ne ya kotoboka. Y a beaucoup de signes, y a beaucoup, beaucoup de signes. Bilamba moko ya bakala, surtout babandi kokɔta na bandako, omonaka bayibi yo, tu étais quelque part, tu te perdi, olati bilamba moko très très sale, très bizarre. Ce sont moko ya basigne. Nzambe apambola biso. Eza malakisi oyo ndenge apesa biso. Ce sont des signes oyo mwana na Nzambe, si tu vois ces signes, prier. Omoni babandi baye bayibi, banda mpe kosambela, sala baprière agressif. Landa babandi wana et puis récupérer ta richesse. C'est possible kaka na ndoto. Nzambe akosala mpe ndoto, tu brilles et tu récupères ce qu'on a oyo bayibaki yo. Et de même aussi, Job avait perdu. Mais quand il a résisté, il a dit, moi je sais mon rédempteur est vivant. Et il se lèvera de lui. Oh, je suis en train de prier. Yo moto oza na don ya richesse. Oza na don moko ya lipamboli Nzambe apesi yango. Oh, nayebisaka bana Nzambe, il faut Nzambe apambola ba chrétien ebele. Apambola bato bayebi kosala Yesu Kristo ya Nazareth na bosolo mpe na bolingo. Boza censé ya kozala béni parce que eza na mosala ya kosala. Ya l'évangélisation oyo ezosenga biso ba moyens. Il y a des orphelinats oyo ezosenga ba soutien. Siko soki Nzambe apamboli bino te, comment vous allez soutenir? Lelo ba occultisme bango bakosunganaka bango na bango. Bomona ba église oyo eza bakota déjà ba loge, omonaka kaka bato ya ba loge nde bayaka wana. Omona soki problème kaka bato ya ba loge bakotema, baye kosoutenir bana bango. Et nous, le véritable chrétien, nous avons un grand problème à ce qui concerne les richesses parce que le diable alingi akomisa biso suka. Mais moi je crois Nzambe oyo amemaki restauration na vie ya Job, laisse que ce Dieu là, yo motu bayiba yo eloko moko, toi-même tu sens moi ndenge nazalaka, ozosanti mpena mbongo, osantaka solo ya mbongo, ozosanti moi je serai béni, mais en réalité bénédiction ozozwa yango te. Je prie au nom de Jésus que tes rêves deviennent réalité. Dieu qui avait restitué Job, tika Nzambe wana a restitué, o récupéré bakomba nyonso etelema ya finance na yo ya mbongo. Soki ozwi kaka fo elimo na maboko, fo se disperser. Je prie au nom de Jésus, laisse que ce Dieu de la grâce t'accompagne et t'accorde la délivrance au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Nalobi ba signe eza tellement ebele. Benga biso soki mpoza na signe so omoni ozo comprendre te. Dieu nous a fait grâce à travers le Saint-Esprit, tokoyeba koorienter yo et comment aussi tu peux prier pour que oyeba la korécupérer. Notre numéro, c'est plus 243 89 50 79 749. Plus 243 89 50 79 749. Tu as aussi besoin de nous assister la haute Italie, évangélisation Fena, n'hésitez pas de nous appeler, le Seigneur vous bénira. Na pesi Papa Charlie Mbote, na pesi équipe Mobimba RH Media, Papa Brice, na pesi Mama GH, Papa Blaise, Papa Dédé Nyongo, batu nyonso, tika ete Nzambe alola apambola bino. Je crois soki Yesu a été, tokokutana prochainement. Que le Seigneur vous bénisse. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pona représenter bino bana oyo bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Na bandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana Minerval po tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba fazer na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi ba contacter biso mpona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzambe apambola bato nyonso oyo bakoassiste biso.